nazala mtu akulandeli kama mwana ngai te mwana ngaba bomie babwaki ebembe na singa bakonzi papa fati mwana ngai asakipe kombata asakipe kombata na idepes mwana ngai zali babomeli nga mwana ngai ya 42 na papa moko asaka na matete atongeleke bandaku bo mwana Londres exas na maposi tonga siliki abina osala sulte na zongi na ngabi te kozonga te bamba saliti mususu bapesi ye sikoyo ye te exas lobi quelques minutes alembi tonga meleka après comme la tiale alembi abani ko sanza moni prezente eto koma ki na ye pena na ndaku te atikali na atikala ki na chantier Kadoko ayebi esika petit ribe atikala ngabi bon va changer les sous troisième verse troisième verse mwana baniko compliqué alobi abenge alobi mwana nena kufite mwana kufite azana mukili boto na patronne malamu sikoyo ayoko benga ndeko nanga moko Texas pay maître azaka na matete wana alobi lobana na mama na pesa ye mbongo azongela misala na ye a voyager mwana na ye akoya matonzi mingi pona fidélité confiance pe attachement oyo bandeko balandi bozo continuer côté témoigner na chaîne Epso Africa Cool télévision la chaîne authentique toujours au cœur de l'actualité mbote na mbipanyo so bozo mi oyo bokozwa libaku ya kokotsa Epso na banda kuna bino mokolo ya lelo eza une émission un peu spéciale parce que na plateau na nga nazana maman Bernadette nga na koloba mingi te na kolinga ye moko a raconter histoire na ye et pourquoi a sepeli koleka devant la caméra pour na ko exposer problème na ye voilà Mbote mama. Mbote. Kombo nani? Kombo nanga mbui mule ba Bernadette. Mama mbui mule ba Bernadette to yambio pona pour la première fois na plateau ya Africa Cool Television. Problème na yo eza penza ni. Problème na ngai ezali ba bomeli nga mwana ngai ya 42 ans na patron na ya bantu li bandako. Mwana Londres. Patron aza mwana Londres. Ya mwana Londres. Mwana na okomboni ezala ki. Nteka ndontoni ribe. Mintu mi babe nke petit ribe. Ye abana ko tonga banda ko zaki architecte. Abana to banda atongeleke banda ko tout le temps. Na balingane o bazana Londres batina ka bambongo e pa patro wana pesi mwana batongeli ye banda ko. Ba ume ne mikole beli. Siko ba ume li mikole beli mama nini e ko sala ke ba pota nati o ya koloba ke abomelio mwana. E ko koma na le 26 avril niko mwana ba tata na ye na matete ba iko mko luka mwana pa na ngai mwana zo mwana na te bana le 28 na lelo yango te ko tuna soko mwana ki ngabi ko manga na mwana ye yaza la ko te na bila matete kuna ngape na vani pa mwana nde ko na ngai na mwana yete nde na bandi ba démarche tana bandi ba démarche ko luka na ke pa na ye abaliko ba na ngai ke pa patron e ko pa patron ma faute ma posi comme mon kisa na yebite ma posi na keina tata leki ya mwana alakisanga ma posi alubi langa mwana tozalaki na ye na musala na zoki le 28 mars ya un dimanche asi sa mwana ndako eska mko etikalaki tanto komi asomba kiti na ye tine sopani ala abandiko silika biso tozu ti mususu tosaleli ye ameli Adam mais la tia siliki balobi ta silika ki pona nini? Asika po tini ba pasola ki tina. Tamba beti lobo na chasa ti e sopani asiliki. Abina komela soute na osala susute wana bomba to bazoe bisangai. Texas na maposi. Tonga siliki abina osala soute na zongi na ngabi te kozonga te bamba saliti mususu ba pesiye. Sikoyo ye Texas lobi quelques minutes alembi. Tonga meleka après comme la tia alembi abandiko sanza bandiko sumba bandiko sanza ti musala journée mo bwana asima pe musala ngo asima kso musala te ba komi na 20h babi misena prince azoko kate ba forcer kaka ba mimiye na prince na sele dai pen na ngambo wana bazimu tukaya ewutaka na maluku ba machile kwa mutuka wana taba mati avandeli ndembe ya mama moko mama wana bandiko tomboka na ye taba tomboki na ye bia mama likambo nini uzo tomboka na ngai chikanga na zoka biente taba pusani bakomi ava efo bank ya kiti tan kiti babondeli ye aboyi atikali
Baba continue. Ati kali siko kolemba lemba ki wana makase yaki. Ah wana to yebite. Siko yo wana munenga na ye Texas. Patron na lubite. Izala ki bongote to yaki na ye. To leka ki kakati to komi na nzela de bonhomme eske bazwa ka ba moto gizi akiti akiti akeina epata tana aliki. Ce qui na landi malamu. Texas oyaza muninga ya mwana na yo obando binge petit ribet ye alobike era melaki ti nde makolelemba ki asala ki musala te mais chef na bango oyo kombo no lobie za maposi chef na bango ye alobite bakenda ki na ye ti de bonhomme e bakom de bonhomme de akiti akeyi deja deux versions sikolo toye na bango ti wana esika ndanu mwana bazalaki na ye na vande babi mwana zalaki awa baningane bango yo tusaki musala mais na moni penda te to koma ki na penda na nda kute atikala ki na chantier kadoko ayebi esika petit ribet atikala ngabi bon va changer les sous troisième verse ngabi bulukelanga mwana so boche ye wapi bulukelanga so ki azana nyongo na bino ngai na komata muntu wa musala na yo na nyongo na futaka na komata muta musala nayo nga na futa kabulukelanga mwana bolibi deja makamu misato mwana ngai azene pa ite bino boza na ye tu vandi wano te mama zela to luka ibispe to regrete ou bien to me mayo pa nganga moko azaka na bandundu uko na utali sa makamu mwana nga bita wana nanya proposo boke panga patron nga bigana ke bandundu te mwana ngai fo amonana tu vandi ti to komi 15h tozongi mama moko azalaka wana teka ba mayati alobi bokende na kingasani ya numero 2 mama moko pe atalaka makambu atalo makambu tokomi wana mamwana oti fo pesa ngai $10 pona mwana makambu na luki jendo na bengi mwana ngai bosunga ngai basungi nene pesa mama wana $10 tongete batali sabai ba kote mwana mwazali mamwana baniko komplika alobi abengi alobi mwana nena kufite mwana kufita zaina mukili boto na patronne malamu na zongi lobi nango ngabi papa yebisanga sika mwana ngai azali ote mama zela locataire nangai azali awa mwasi na ye ayebi mama moko na malandi alubaka pe makambu ukende kuna mama wana ayebisayo akwibiso claire wana mama pardon to keno malembe wana yo ose ute pa mama o ya kingasani ayibiso ke mwana kufita za na bon moy o tu na patron patron aboyi ko yo ka maloba o mama kingasani lobi ya lingati ndo suna makete matete na kei mwasa locataire ni wana ye azwingai tokena mwana ngapo abimi tokomi ezaki veya na ya pak habite popisa ngambo $20 lobi na ke ne ngomba na ke ndi ko kutala bongo oui après veille après pack hein ngolo oui lundi pack boy oya na tongotani ngo après pack na kei na kutongwa tubandiko yemba bandiko yemba bandiko yemba atendi bwabi ah mama mwana yo aza suna bomo ite mwana ba bomie patron wana aboyi mwana yo mwana kufinosa ayaki konduka mbongo na ya musala sayela kibango mbongo na ye balia ki yango nde yango tangwa senga ki bango ba bendi ye ba ye na ye basali ye mabe balongolie ntoto amibali cela mama to ki ne malembe mutu ali boso ebiso ke mona za na bon moy mutami bala lobi mwana asia kufi donc o nyoso zo banda ko raconte le biso na eza oyo mama ami bala la kisa oye oye pa ya tinda kingai alobi langa mwana zati asa bomi mwana yo azane sika oyo ba ba bombi ye bala kisa yo sika batie mwana yo mama mwana za soute kende bala kisa sika mwana azali alobi ba bomi ende abi balongole mbwa mibali ba wele kimbongo ya musala bo ba pesa ye yongo ba monike mbongo ezeke ebele nde ba bendi ye azake na projet pe ko longola yiba ni na mibali sana ngoni soko bateka kana ibite uta ibite na ye mbangu nazolela wana wenji wana ya matete nazolela na kweyi ba mama musuba kangingai na bengi mwana grand sœur ba bengi ye aye kuzwangai kapi aye wana mama leki ngabi toke ne pa patron asa bo mamwana akwebisa ngai mwana après combien de temps mama to ki ne malembe na ibi keza ezali solo pas si mais ko lisa motema po o raconter li biso ngo penza bien wana après combien de temps une semaine
Une semaine. Oh, moi, il y a 42 ans. Moi, je suis le 28 mars. Je suis en avril. Avril, on se couille, il y a le 26 par an. Et comme il y a une semaine, toujours l'année, deux semaines. Parce que comme na yembangu na monier azo bima mbangu na poyé aza na nzela tunnel abina na étage abimi ngabi papa kokenda te na kembangu na kangiye hein to koyé na yena senga bilelo okulaksanga isika mwana ngai azali o mama o mwana ndeko ngabi te papa la kisabiso soso bomakiye loba po mutu yo tinda kibiso ye wana kuna lobby oso bomo na bombi ete mama na bombi ete to na kadoko kadoko ndena oyo ya chantier yenda batela ka chantier yenda batela chantier bangonde batu babatela ki tango bazaki na pota wana bangonde bazoko sala ikisi muna na ebisinga i locataire na oyo mwasi na ye ayino tira na malandi cela mama donc ba balongoli ba mbuma ya mibali oyo na français ba benga ka ba testicule balongoli ba tolo bango bongo po epe sa penza mabe mingite balongoli ba testicule e balongoli ke ba testicule nan akufa kite donc ayeko kufa après sikoyo ba nzone ba bomba ki e pa ba vanisa ki ngai nanda ko mongweza quelque part nde ba kanga ke wana kanga ba singa bango ba yaka ba treta kayina ndenge na bango wana locataire ne oyo mwasi na memaki ngai e pa ya mama wana mutayeb singai alubi mama kasiko tanga ngai tepo akoboma ngai ngabi na otanga yote nakei na bandi kolela wote mama tika kolela mwana yo azali a voyager ngabi kumiso voyager wana patron mtabandi na mwana mbali wana Texas a voyager susu akoya a voyager na yalo baki asikele ba passeport na yena ba visa na ye il fallait voyager kaka poso wana tonto banda anga ka voyager ba voyager la ki mama na ye la ki ngaite na moni pe lika mmoko tipo ayiko tikela nga mwana ya bona ake class ya wita bi mama zo mwana oyo utika nga pa makamuna ngai na kumiko tukosala ngopo na voyager na ngai ayiko tikela nga mwana ala ki ngaite bongo a voyager ki na mboka nini a Paris je le laté très à lobby très Texas ndemba ka babenga ki yena baninga na ye na quartier wana aye a lobby ngai baba pareil o pareil patron na ye nde azo ki ba pareil na ye tuna ye o yuzu bananga otuna nga ndenge nini nga le bien o yangai attaque na sali banga boku bimisa ye na liwane sili tongwetani na ke ina parquet na ke na parquet magistrat wana boss local ine 13 azinga ngambo $500 na mama wana to komi deja na point ya justice mais toza vraiment na besoin to comprendre er siko okeyu okangi patron est-ce que atikali konzima ke ye mtabomi mwana andimi talo bina bomi ete mwana no voyager ngai olobina nga atikali na chantier olobina nga emelaki ti boyaki na ye amatake na camion olobina ye azonga ki lisusu na tula kadoko yo muto olobina nga e komi mbala nini misato siko e komi susu a voyager abizonga mama lobi likamongo totala yango oyo ki mama nazongi na kolela lo na confirme nani confirme nini e bandi ama confinement e bandi awa sika na vone pa bandi ko moyen kufanda wa ezalite voilà. Mama to kende malembe penza c'est une histoire ezope ça passe ma casque au père d'un enfant d'ailleurs yubiso yoku to benge mwana parce que za mwana no mais 42 ans déjà aza papa ndengo lobi azana bana combien de bana mi bale 14 ans na 8 ans ya 14 ans akomi fazer ya mwasi et ça lié trouble akomi mwasi yo papa na bébé akomi fazer ya ba cheque ya ma tete. Comment ça va faire? Sikoyo ayoko benga ndeko nanga moko Texas pe maître azaka na matete wana alobi lo bana mama na pesa ye mbongo azongela misala na ye a voyager mwana na ye akoya. Wana patron talobi. Patron talobi. Mwana balo na ye ngabi na kusima mbongo dalimwana ngai. Aye trois reprises. Ya boy ya bina kozwa mbongo te na limi mwana voilà donc une discours na justice est-ce que démarche ni nyoso sali pona osenga ke justice est sali na kendeki
na parke wana na keko kufunda likambo asenga $500 na senga $500 nani magistrat wana boss magistrat boss local ine 13 na parka matete parka matete na luki 350 na pesi bango na pesi monga ya makolo bake no kuzwaye kende mama oya lobby lo tanga na zongi na ye lobby batu wana bazaka bi mama to mona ki patron wana ye kiawa na mwasi na bande kone bakota ki e pa ya magistrat oh wana après ko kende na yo après ko kende ngabi nga zo surveiller même ba mouvement na yo nzo ne bazali ba nkanzi nganzinga nga lo bibo ya ko ngosala nga bi ba mafanda na salle d'attente na vandi 16h30 misale ici na parquet magistrat ya mbiote magistrat ya minga to mama je kende oya lobby lobby suna ye ndenge moko na sali une semaine ko kenda kozonga na zole la kaka papa moko na lemba epai kamai na ngai tokoli sika moko alibite na lokoloba voka basunga yo lokolo jene lokote basunga yo abeye majisara mibali ya mwasi na mobali na beba ya ndeko na ngai abila nga tata mwasi tozana mwayete tuti lo tata mwa $200 esunga yo kasaba voka wana yo kokoka ngabi na Yesu na kokoka babilanga bo to bano obeno pesa biso na na patience $20 pona bon carburant ngabi na sala mwa desa wa na bani simbe la kaka pona 10 ya voilà tokei maliboso akoti asengi bango asengi ye papier oyo ba sala kakuna so muntu ayifuna likambo plant na numero nango ezatote ezalite mo wana ba avocat ba sengi magistrat magistrat lobi papier ya plainte ezate tata na mwana asayaki ko funda ko se plainte ya boye plainte contre inconnu plainte inconnu ngabi mwana ngaze inconnu te mwana ngaza mobimba inconnu ndenge nini ngai oya ngai fo bolandela oya ngai ulanda batsala bangote bazali sika moko na patro wana mwana mwasa na avokati wana bilanga mama likamuno eza matsata patro wana asalesi bango mbongo alesi bango mbongo magistrat lobi susu toye ezalite kana ba avoka kana ba avoka toye tokukula 5 reprises atikalo yamba binote ayambi bisote ale 5 reprises 6e reprise magistrat avoka wana ya mobali alobi mama tokutana na nanine n'échangeur na 20h oh gabine na 20h n'échangeur ndaba no mela secret pa mama moko kana matete ami ameza problème ngabi tala likambundenge ezali biko kenda te n'échangeur wana place ni zala daba chege ngaku ba ibanga téléphone allo bi na sécurité makai kambuna yo ondengo lobi awa déjà bango bavoka basiba kutani na patron wana asebe siba ngo mbongo soko ke yo moko na ler wana bako kango ba bomi ba bwaki yo pole ndalika mwa mwala te mama weyo ke kokenda te esuki peka kawana abenga lisunga bi papa na koyate potuko za non échanger na 20h na koyate na luka kamususu na fadi na kolela na zolela na zola mka dam tele mate na keina mama mususu na mama joli na kunda matete na siku kuna mama joli na ke usolola na ye patala kama kambu atali tia zi photo alobi mwana yo ndo babomi yete azali quelque part bakangie basinga me balongoli ba mami bali ndesko bazo traiter ba pota na soke biki okozwa mwana yo soke biki te akokufa akufi mbongo na ye musala ende mwana lobaki mbona musala ndi ngolo babomi bakobwazo bomela ye me bolukana na bakasho na kanchachi ngabi ikubisuna abi na kanchachi na zomona na kasho moko bakangi ya basinga na sama bele nzame na bolingo pesa mbongo pesa 50 mili tosala va prier batika ye o pesi 50 mili na pesi mbongo nso na kina nkosala mwa nini ikei mwana zomona na te nazomona na te na kubika kwenye ba prier so na kana radio prier boyeza liawa na kei prier bilaba nyoso silinga inye kana kulela na kosala ndenge nini nakusala ndenge nini nzambe na sisi ba prier nyoso babilanga mwana yo nanu babomi yete nanu babomi yete wana patro kumko kima soto ke kuna azate
patoa kumuko kima sotoke. Kwa na kumai kule. Misala nda kwe bandai na wako continue kwa sali. Na sele, ebe na wako continue kwa sala. Apre na wako kite, ateka ke sika ngo. Nda kwe sili ateki ya wako. Nda kwe vensi nanu te, zananu. Batoso lubi ateki. Me mama mwako albi langaye, bayaka shak samedi, kolala wana kwa sala ba gato. Na butu. Sala ba gato. Sobe mbozu wa ye. Kabi siko na usani ndege nini? Kwa mama suite ya mwana sikuweza ndege mbwa yake usuka ndege nini? Usuka. Na leli kaka. Na tele mibana ndege nangabe mama tele manano. Total anano oto zo landela. Ndege nangaya abi. Na kumupike ba krizi. Ayana yaka na nakisangani. Ata desmen. Na kei. Nakisangani maso mwoke keneki ya wabwe. Ya gungu. Kaka na jie wana. Tangu maso watu ite. Prepare. Balobi balokota ki mwana na yo ebembe. Na sele. Wamba nani balobi? Bato bonengi na Molière. Habi meni solo zo bwana mwana wana atonga banda kuna bunga ka bazo luka yele mama na ye yeyo bakunda ki eta bakundi ye kaka pre nanda kuwana. Mbwa abandi amoni lokolo mbwa abandi ko chimbola. Bamoni ah mutu babengi batu baye bakundoli na bengi ngabi bomone tala Molière te tala botala. O mama yo so businga bi na yo kazo na me formation awa. Na yepe, iza bongo, bakunda iza mwana. Na landeli Molière, muta Molière, susu. Azu ya manga malamute. O Molière kwa lelo. Molière kwa lobi. Molière boye. Ae nzambi, likambu nini. Na yako yoka, o, papa wana, maposi, apesi papa na bango, famina papa na bango, mbongo, pona. Famia papa mwana na. Bazi mbongo, pona kuzipa likambu. Nga biya bala gana mbongo te. Akoko zombo wa mwana tepo mwana azana banoko naye ngama mani na justice simbite okepa ba bato batali saka 3 fois mama okenda kisuwa na kende ki na ngaba na kende na ide pese pa ya kabuya Augustin kabuya secrétaire général oye babomela ki mwana na makambo wa mni wana na ye makambo ni oye makambo ya mubulu muke makaba kabufa za kabu za kabuya kabunzi kabundi akina yebisi eti alobi na ngai zela apesenga numero ya ayambaki yo ayambaki ngai ai mama vana tika olela nini na yebisi ya bilanga bon apesenga numero ya papa minga miterali soki miterali ya de chango abikende kende na kinga sani ya suka benga ye numero yo ayambayo na kei na bengi ya bilanga te yaka lobi tukutana na quartier 1 na restaurant soki rapide tukutana nga wana na kei ye pa ya benganga binazali awaye baniko solati na yebisi ye exposer problème nyo surtout alobi bon yo kende ngai nazo kende kutana na magistrat po magistrat muta kopesa ngai mutu wana ola sanga sika mutu wana zali na kobenga yo na fandi azo benga te premier jour deuxième troisième jour nako benga ya binanga mama zela nakutana kina patro wana nakozwaye nayo bufande sika moko sa confrontation na bisava vanda bana ko benga peng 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 ayamba suti bana ko benga peng peng esali 10 semaines 3 semaines 1 mois e manganga susute batabinanga yepe akumi na katia bakorompre ye chilelo na mama alikuwa na vandi boye. So ngumuka sio na kanisika ile kama mwana. Mama siko outi ko hela télé biso histoire nous et ça pensa parce que cher abonné je crois que pour comprendre s'il faut synthétiser s'il faut na synthétiser en une minute l'histoire ya maman Isaque moi nané ya 42 ans aza architecte bon je sais pas architecte ou maçon ndenge maman zo lobela malobi atonga kabandaku je crois que aza ki maçon azala kina patron na moko auta ka Londres donc patrona bana Londres pe ba pesa ki mbongo asumila bon mapango atongela bango bandaku donc ba mwana mama comme on est nani petit Miller petit Ribin moi na mama Ribin moi na mama comme on est Ribin deux aki ke dika wana soki azui cop azana ba petini a on a ki na travailler na bango siko ba kenda ki kotonga nda kuna nsele kuna nde mwana ya mama abunga ça faisait déjà une semaine mama bandi ko luka patron bandi ko sale ba boe déjà moi na collègue na yemsu ya msala a pesi version msusu patron a pesi version msusu ba to quartier ba pesi version msusu mama na souci ya mwana nda kenda ki pe ko kende ko talisa et pe ba mama
mama oyo batali saka baibise ke no mwana no asi akufi bakunje boki mususu aibise bakundaki mususu lobeza na bomoy ti bae koibise ke pendant ke yakenda ki kisangani ko kende ko pema bae koibise ke ba retrouver mwana na yo basi ba bomaye. La dernière nouvelle mama ae ko apprendre ke ezana gene moko ba, donc ba, ba mona ki ebembe moko kuna na kinkole na sele na daipen pembe ni yanda ku ya patron wana nde e balandela ki mwana ya mama si akufa ki bakunda ki ye mbwande ae ko découvrir akena histoire na UDPS ba konza UDPS ba le bayambie ba pese pa mutu me mutu wana sans suite akena ngwe na justice sans suite voilà. En quelques mots, c'est ça l'histoire. Il y a maman. Ah, maman, c'est quoi? Bosenga nous amis. Bosenga n'angai. Na sengi na bakundi. Na papa Fati. Na sengi na maman ya Fati. Maman Jeannette. Maman Fati, maman Marthe. Maman Marthe. Na sengi pe na mwasi na ye. Maman Denise. Maman Denise. Maman Denise. Basunga n'angai. Basunga n'angai. Na sengi na mwaye. Tala. Soko tali. Sengi na bandoko lala. Nde bango bayo ko zwanga na kumula la wada. Na ko pona senga mutel loko il faut ba finga ngai na zane sikate na zane ni temwana ngai kwa bakundi bakonzi na osika bakonzi bosuga na zana muto ya kulandela ngai te na zana muto akotula ngai te ne la fanja na bandi kutukuluka kukanga mwa makala pona lia pona lia na zana muto akulandela kama mwana ngai te mwana ngai babomi ya babwaki ebembe. Na singa bakonzi papa Fati mwana ngai azaki pe kombata azaki pe kombata na UDPS abomi mwana ngai babwaki ebembe na kasubolandeli na Molière ba image kumona la na zala mbongo te mobola pamba boye na zala singa hotel mate na usenga nani na leleli bilo bakonzi na kochi na ndako na bino. Bola ndela ngali kamboyo bosunga ngai mama na ko mukolo suki na kufa na kufawa 66 ans bon mwana wana ya tikeli gai oya mukea wita na la kobokolai oya 14 yona komi na yomosa ba fazer na ko suka boni na mega ko lokozwa ya kimi alubila ko kate akeina yaka azola na ba matete kuna mwasa ba fazer mwana 14 na ebite bakonzi ah osunga ngai. Merci maman. Maman ça fait vraiment très mal cher abonné les autres ça la penza pas si mais tcha monté maman que maman bon église yo ki ndarati yo ki kay pa banganga penza na zongi ka de église si ko na zongi na église nangala sambela ka ya catholique azoina ka ji catholique awa ka ndela ndoko ka mwa mate ya kuna oyo bate ya ki dimanche passé et la kinga bili kambona yo attendenge ni de pesa ngo Jésus Christ pour bauta ko batisa ye semene l'équipe Jésus Christ amema mikumbala ye atinyo sote pa ya Jésus Christ na mama Maria pa Joseph basunganga nazolela bona sala mbutute. Merci maman en tout cas courage ça fait mal courage maman courage hein. Voilà, chers abonnés d'Africa Cool Télévision, ça fait vraiment mal que yoka histoire ya boye perdre un enfant il y a 42 ans et puis mutango de quoi justice na biso comme nango suki ndenge nenye mon président Félix Alobaki justice absolument nous Evandi Penza Makaste nous espérons que maman a trouvé justice hein bakonza mboka s'il vous plaît bon mais un peu kokota dossier à maman pour que justice ça les mains ba avocat ou ba travailler na bénévolat parce que maman za vraiment na mbongote bon mon na même ndinga zokanga ba makala né amona kine bisoka katozo le kana ba micro na sona caméra na sona sengi biso service afuti biso ta différente to ko bénéficier pe et lo ko mon côté na démarche na asa juste maman a sengi biso service pour que mongongo na ye eyo kisama parce que Africa Cool et ko ta kapena banda ku ya bakonzi hein a sengi ke mongongo na eyo kisama ndé na boe to rendre tozo rendre ye service papa patron e yo poza muntu yo poza pe mobali kolongolela muninga mwana mukolo bongo na vi eza pe kitoko te justice amokile ezali mais justice nzambe pe ezali merci bato bakolinga oyo bakolinga ko aider maman
pona azwa justice na liwa ya mwana nae numéro ya mwana soit bo bengi na numéro na mso eza affiché na ba ya écran pour que bo aider yeme ba o ba kolinga bo ba excelé sous pas s'il colo parce en tout cas on n'a pas besoin de vous. Restez connectés na ba programme ya Africa Cool Télévision. Bye bye, à la prochaine. Africa cool, et ben cool, ouais. Africa cool, et ben cool, le quoi cool ma topi, ouais cool. En tout cas, ils achènent bien, et puis vous êtes très rapide, ils sont très rapide, ils achènent mon co, bah quoi ça a bien nos confiance. En tout cas, nazo senga na bato oyo nanu ba souscrire bazwa. Donc, eza vraiment neti oyo balo bakake, boka lelo, lamba lelo, lia lelo. Vous voulez le Congo? Pour que le Congo devienne cool, pour suivre les cool analyses, alors revenez et abonnez-vous massivement. Bobozana Moana, massivement. Africa Cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo Dianabino Mama.